toujours continuer ba maman fête bananda oyo eza émission ya bakolo bolalisa bana tozoloba siko entre nous les mariés fête ya le 8 mars eza teke omati okiti osombi bamaputa osombi bamakeyaje otongisi mabaya olati maputa na butu boye kakatie mokongo yo mpe kote mosusu te fête 8 mars eza lobi ntongo ali 8 mars yo banda na fete na yo na papa poke etia yo à l'aise na ntongo profete siko 8 mars ya bamaputa ya banini soki papa azokoka te onela avec tout ce qu'il faut mpona kosoutenir bamarie bon nalingani naloba d'abord mpona bapapa biso mama toza tellement na problème te parce que biso bamama toza prête toza na bacarotte na biso tosalelaka mpona bapetite lèvre eya bavirginite tokotisaka babe intime na biso ya virginite tosalelaka donc so omoni dani toza na appareil génital féminin ok toza mpe na traitement na biso ya kovimbisa mabele ezwa forme ezala te ke non mpona melisaki 10 enfants yo mpe melisa bamapasi etikali bachaussette oyo batie lokolo te jembela jembela papa moni abaye yango te toa pomade oyo tomasaka po tolo mpe ye abele ezonga mpe toza na savon outi kobima na herbo santé mpona konini kosokola nzoto ezokase bavergiture ezosokola bavergiture ezosila ya plus ezotraite po ezolongola batache babouton batache noire batampon savon ezolongola na bavergiture ata babebe tosalela mpe savon wana mpona nini barougeur bamakwanza bamapalata mwana olelalela mwana teli na nsima donc nzoto eteli mwana otiaka bapoudre esimbaka te me sokole na savon lor eza lor savon lor nde ebimi vraiment esala rage sesi ozangi yango te oza kozangi yango oza mwasi te ezotia biso batin banatin donc kitoko makasi ya mpa moins cher savon yango eza 10 000 francs ya pamba youmela yango ata un mois eza mousse kitoko soto ata oza na babuton bakolikake oza na banoir ke bamwana olelalela banini sokola na yango alali na po donc kitoko etraite même poso même na esika bapoile ebimili wana ezokota wana etraite na makila ata oza na microbe ke wana kote ebilo biso basi bato oyo baluka yamado azali me biso totiaka kutu te mpo deja etonda me oyo soki oyo ozozanga ya totie tobakisela yo yamado evimba mpe mpona totali sikoyo oyo etali papa nalobi boye pour les hommes qui ont des petites tailles de sexe vous êtes invités à l'herbo. Il y a les pommades qu'on appelle pommade vimbisa, pommade vimba pommade vimba et il y en a pour la mine on a petite taille on côté na grande taille à payer ngana yebi monsieur yo papa zolana oyebi ezana petite taille ou bien ezana grande taille. Petite taille ezalaka défaut congénital petite taille koyeba ngo ndeni ntango yokoti na biso olongola bilamba mama azali te camarade azali badushe neti ya babiso tozala na bandako toilette eza privé douche privé ntango moko olongoli bilamba soko tala na taille nayo eza ndeni taille eloko evandi na se ya de testicule wana lokola pigeon vandi na maki mokuse bo pigeon vandi na maki mibale adevelopaka te yo moko eza engambe ya mobali tala taille me na se yango na nsingi bino lati nalakisa bino mesure exacte oyo fo koma nango mwana mobali eza 22 quant à moi c'est 22 nde yango ezala totie 22 yango ebanda awa ti sikoyebisanga en repos tant section ezalaka repos ekomaka combien
so oza na 22 ntango ya repos okoki kokoma meme na 15 ou 16 15 elali ntango na ntongo esali ce qu'on appelle les mystères parce que érection ezali mystère ya nzambe mpo bakoka bamosusu bakoka kosala yango te omoni mobali alali kongi sexe mpe elali 4 5 basexe nyonso efosala debu congolais ntango soso azowika azolela sexe mpe esali debu etelemi mpo esala travail yayo sexe ya baninga etelemi yayo telemi te donc bao batelemaka vraiment eza mystère ya nzambe parce que kotelema ezalaka facile te namoni mwasi moko ayebisi ngai na ntongo mwasi na ye na ba 3h 4h ake po asuba mobali ayebisi me ozokende wana nga deya natelemaki soki omumbeli nakoti te ekolala so elali ekotelema lisusu te me oke lisusu ndenge abandi koganga leta mwasi ake kaka kosuba kozonga moto alala kolia biela basala massage basala bakerese basala etelema alobi papa 4h yango même bébé abotami lelo sexe ya ngonga 3h 4h ebandi mona bébé wana atelemisi sexe na ye me yayo oza papa oza jeune garçon oza koko ekotelema te na sasi soki ezotelema te yaka ozwa traitement oyo tobenga champ du coq ntango ozomela eza mpo ke erespecte ere ya ba 3h 4h eza ere ya baproblème ya baamoureux na ere ya baamoureux ata oza na se ya pongi kosukaka sexe etelemaki debu congolais ezoluka nini appareil génital mpo basangana basala fete mais yo yayo elala ntango okoti eza kolala ti 3h ntango yo olingi ose dilate wana elali kaka ntango ezolala bongo ezosila na tai na volume osutuka yo ozalaki na ba 22 okomi en réaction okomi kokoma na 15 c'est que obungisi combien 7 cm alors mpona kobungisa ya taille eza facile pour récupérer yango ce n'est pas tout le monde qui le fait monde mais seulement à l'herbe pharma on a 4 possibilités toza na pommade vimbisa toza na allonge ya koallonge sexe en longueur et en volume toza mpe na pommade normale opakoli kaka à la place otiki place oyo circoncision basala oyo circoncision wana otiki wana okokonte te okonte kaka espace ya corps cavino wana eza na combien sosangisi na tête oyo basala circoncision okokoma na combien 22 un homme keke tokolanda ta ya vagin ta mpo vagin okolanda yango ndenge nini vagin eza élastique ezorépondre selon mobali ezobimisa moto ya mwana boyo okolanda yango nini toolanda nde mobali nde ezala na taille ya volume ya en réaction 22 awa en réaction 22 yango soki en repos 15 mais sikoyo yo en réaction 15 en repos oza na 7 yango eza mokuse talata yo mokuse makasi repos 7 wana ya bana mike kende na village onga na kola bana mike moins de 10 ans nde bazalaka na oyo soki akomi na 18 ans déjà en repos aza na 17 so akomi na érection okimata yo mobali na yo mpo nini donc sexe ifo ezala un développement naza na kiso nabengaka développe sexe pomade développe sexe ezali pomade vimbisa ezali poussière ya allonge ya batraditionnel ya bakoko batika bana osalela mwasi asakana na ye te ayoka soni devant mwasi te allonge yokomi kolongola bilamba to bomba mwinda bomena mwinda mama amona tai wana bien te kasi fete yango elingaka nanu miso esepeli nsima nde oyobeki eloko yango nazolia eza modele nini mais eloko bakolesa yo na muno parce que canal vaginal eza ndenge moko na muno
eza esika mwasi alela asepela mais sikoyo olesa moto eloko amoni yango na miso te baboka minda pourquoi toza basheri mwinde ezala probleme alors po totaya tai malamu ntango oza na douche mesure tai yo moko ntango osokola mai esimbi na sexe est ce que ezwaka érection mai ya malili to comme ya moto c'est quoi érection parce que les réactions doivent être automatiques. Vous êtes invité à l'Aéroport Santé pour avoir des tailles de 20 ou 22 cm pour okoma lokola mobile quel que soit malade nyonso obela ebeta sexe tozodélivre sexe wana na traitement ya komela ezali eza te kobakoli mosusu tokotisi na voie rectale mosusu omeli ntango yo ozomase mosusu ozomela na monoko oyo okomela tobenga yango oral parce que kokeko ezokende kotraite na ndenge ya kati ozomela so tokati lo 7 jours 7 jours eza moke makasi 15 jours soki eza vraiment neti toyambaka mosusu en repos aza na 1 cm bazali mais aza mobali mpe abali mwasi mpe ntango bazala kodote yoka mobali wana kolinga te ke mwasi adelifrire avant omoni ngai nasambela ngai alinga biloko wana avant te eza masumu so olingi ngai tokenda mpa na bino tokomi epa na biso se présente bapesi to tozelana na lukambo koluka mbongo esili o te fo na toke todo te po soki tosali makambo wana eza lokola lisumu mwasi mpe azotosa ti mariage nyonso esili soka nde aza na mayele ke no soki amoni ngai ava ya koboya ngai bon comme ça déjà akomona yango daa na ntina dote makambo nyonso esili sikoyo akofanda ayeli kota akovanda na ye mais eske akovanda soki aza mwasi aza connaisseur ayebi makambo lokola ngai sakoyebi soki me obalinga sava mais bakisa eke na yerbo farma to bakisa mondambo parce que esengo eleki esengo ya butu wana eza te ya mo eza basambla ya butu nde fin bon wana lokola nayebi ke pomade vimbisa eye bana Brazzaville en tout cas bolela pomade bobenga ngai mama ata ozobela oza na hydrocèle